Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène Bundes TV. Balobi oyo mama bino elaka bino kaka ba histoire vrai mpo esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidélité na confiance. Ndenge bozelaka masolo ya identité ya Bundes mama Irène esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde, baoyo nanu bas'abonner na site oyo te, beta kaka Irène Bundes TV, s'abonner, s'abonner, like, partageaka masolo ya mama Irène, esalaka vraiment bien makasi, parce que biso tobetaka masolo ya solo. Epai na biso aubergine ezalaka te. Tokendaka bongo na bato nyonso bazosoutenir biso, ndenge topesaka merci. Balobi na sponsor officiel Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, respect na mwasi oyo amebla 22 ndako na Versace, ezalaka yo Betty la patronne. Topesi merci na ya Meta la brésilienne na kati ya Birmingham. Balobi mwasi ya pembe, motema ya vie na biso Jansi Bolanga. Tokendaka bongo, bato nyonso bandaka biso partout. Topesa merci na porte parole na biso ya mayele, mama Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes. Ndenge ya Simondo ya papa Kokodia Nzombo depuis Irlande amesana kobenga ye Tazi Vita Imana, esalaka vraiment bien makasi. Topesi merci na vie na nga Guy Boza Mutunga na kati ya Irlande. Balobi Guy Boza Mutunga, prêtre, umela. Tokendaka bongo na bandeko nyonso basololaka bien na mama Irène Masiandoki, ndeti bayabe ya Zakari Tulomba, mami la plus belle, mwasi kitoko petai bezacle. Bamoure na bamourezi nyonso, tobosana te ndenge tozobeta masolo oyo, tozosala mpe bapublicité. Tozokóma pembeni na bafête. Olingi otinda bacarton na Congo Kinshasa na prix ya bien, oza na France, même na province, oza na Belgique, kohésiter te, benga vie na biso Antonio Miala, abuki mbongo, bayeba carton na prix ya bien, ezokende Angola to mpe Kinshasa. Benga Antonio Miala na +33 62 62 10 140 147, okozwa ye moko Antonio Miala. Bandeko bazobenga mpo na koboma bapese, banyama nyonso na ndako. Balobi ndeko na biso mobali Patrik na kati ya France azoboma bapese na baeglise, basala fête, na barestaurant, bapese bakóma partout na bintiekwa. Balobi aboma nyonso, atika eloko te. Ata oza na États-Unis, oza na bapese, ata oza na Allemagne, benga na +33 75 14 24 358, okozwa frère na biso Patrik, akolakisa yo. Ata na niveau États-Unis, oza na bapese, ata na Chypre, yo benga kaka. Balobi epai ya Patrik solution ezali. Na bandeko baa na mposa okolisa suki, bobenga Edite Marki. Balobi Edite Marki ezali produit moko ya kitoko mpona kokolisa suki na ya bana, na ya bapapa, na ya biso bamama. Suki ekatana katana oyo liboso, ndeko na nga, benga Edite Marki. Soki ozwi baproduit Edite Marki, 45 jours okozongela biso. Benga Edite Marki na +33 74 92 26 74, okozwa ye. Esalaka bien. Biso tosala bapublicité na ya biloko ya kolia. Bandeko ya Washington, na Caroline du Nord, bandeko ya Dallas, kote kuna nyonso bozali, boya na mposa pondu, basafu, manioko, matembele, biloko ya fraîche. Balobi bacontainer eyaka chaque mercredi epai ya mama Bibi Sapu. Mama Bibi Sapu aya kolivraka biloko ntina ndako partout ozali. Bino bakote kuna, bakota Washington, Caroline du Nord, bobenga na plus, bino botiaka combien? Plus 1, +1 170 49 055 300. Soki ekomi mabe, benganga na kopesa numero ya mama Bibi Sapu, esalaka vraiment bien makasi. Merci mpona patience na fidélité. Mama Irene ayaka boye, tobeta masolo, tosala bapub. Yo moto yango obengisa ndeko na oke akende Chypre, akende Canada, bamela oyo bambongo trop, ozoluka moto asala mambo ya voyage ya kitoko, benga biso. Eza na agence moko eza na Congo. Biso tozosaka publicité, mais tozomona quand même bato bazoya, ezosala vraiment bien makasi. Merci beaucoup na bamoure na bamourezi nyonso. Ndenge nabetaka masolo, balobi toza na Malikia na kati ya France. Balobi Malikia aza wana. Ndeko na nga, olingi obongisa teinture na yo, alobi akotisi gamme moko, mbo nango Etabe. Etabe ezali epai ya Malikia na kati ya France. Benga Malikia na +33 60 57 15 12 na suka. Yo moto oyokaka sango ke mwasi wana azalaka pembe, atia tonga. Batiala bango batonga te mingi, bazosalela biloko ya malikia. Olobi na ye nasombaka gamme ya etabe. Ndeko na nga, bakotuna yo lokola olingaka tioko, olingaka ozala mondele, benga Malikia. Gamme wana ezorater te. Bato bakokanisa otie tonga, motie tonga to pakoli kaka etabe. Eza epai ya Malikia. Soki okomi nimero mabe, benga biso, tokobongisa, esala vraiment bien makasi. Malikia aza mpe na Instagram, obeti malikia.co. Aza mpe na Facebook Malikia. Tobenge na nimero ya telefone, ekosala biso vraiment bien makasi. Voilà, merci beaucoup mpona patience na publicité. Mama Irene alobaka mwa mingi, bapub esalaka vraiment bien makasi. Voilà, tosola mokie ndenge nayebisaka bino. Mama Irene ayelaka bino masolo ya solo, biso tobetaka ya aubergine te. Lisolo namemeli bino, bandeko na nga, eza lisolo moko esi epanzani nango, esi etamboli tamboli. Bandeko mosusu bandi kobetabeta yango na baversion oyo bango balingeli kobeta, mais tozwi quand même vérité, eza na source epai ya mama na biso José Matondo. Mama José Matondo aza motu oyo azalaki na kati ya Allemagne, mais mpo na sikoyo aza na Allemagne, takoma kovanda na ye na Belgique. Bandeko, boyoki banungunungu, mama José Matondo abomi mobali na ye na kati ya Allemagne. Bandeko na nga, nazoloba eloko moko: ntango tozobeta masolo, faut tokendaka na source, faut tobetaka masolo, tozwa yango vraiment na source, ekosunga biso makasi. Mpo tosalaka eza mpe réputation ya mutu, surtout kokanga mutu ndoki, koloba mutu abomi mutu. Bandeko na nga, eza biloko moko mpona kobimisa yango, il faut ozala vraiment, vraiment, vraiment na bainformation oyo eza na source. Mama José Matondo abengi biso: "Mama Irene, naza na problème, naza ya kosambwa. Basemeki, bandeko ya mobali na nga, ex na ngai, papa bana na nga, basambwisi nga makasi. Bakoti ntina bafacebook mpona kosambwisa nga ke nabomi grand frère na bango na kati ya Allemagne." Mama Irene, nabomi mutu te, toza na mboka loi. Soki nabomi mutu, c'est que il faut l'État alandela nga, akangela nga. Problème eza ndenge nini, mama Irene? Mwana mobali wana akufi na kati ya Allemagne, ye moto abengisanga José Matondo na Poto. Tobandi lisolo. Bamoureux na bamoureuses nyonso, bolanda, bopartager, bolike video, bobosana te kos'abonner na Irene Bundes TV. Nayebisaka bino, Jésus Christ revient bientôt, mwana na moto azozonga. Mokili ekomi na suka, tozomona makambo ya ndenge na ndenge. Wana ezalaka slogan te, nakapelaka bana na Nzambe ke mwana na moto azozonga. Mais ntango nayaka na kibomama Irene Masendoki, identité ya Bundes, nayelaka bino ebeteli nde ezoboma bango baa bana jiba bebe, parce que moto atika masolo na défaut na réseau sociaux ezali nga. Balobi livre ya YouTube ezalaka na maboko na nga. Moto abetaka bahistoire vrai ezanga oyo akoboya sala mokili na ye, mpo nga nde mama, mama alaka moko, tobeta masolo ya solo, aubergine te. Mama José abi: "Mama Irene, beta lisolo na ngai ya solo oyo eza vraiment aubergine te." Mama Irene, ti tovandaka na mobali, mobali abengisanga na Kinshasa, na ye Poto, na Allemagne, tozofanda na mobali, problème ezalaki te. Nazwi zemi, naboti mwa liboso na césarienne. Bolanda lisolo bien. Mutu bolukaka soi-disant bomi mutu, ye mpo mama Irene, mama José Matondo. Mama Irene, toboti mwa liboso, nabotaki na césarienne. Ya mibale, naboti na césarienne. Mama Irene, nzoto eza na bacaprice nango, nayaki kokóma monene makasi. Mama Irene, nazalaki moto oyo Nzambe asala nga, naza moto atolo, naza moto ya nsima. Ntango nakomi monene, nakomi su na libumu. Mama Irene, libumu ezalaki pene ya mabe, ezalaki ekwei nga ti kota bacuisses, ebombi ndeti sexe. Mama Irene, nakomaki gêné na taille wana, mais nazalaki na choix te. Mere nasali baphysique, koya monene ezalaka rapide. Bandeko na nga, kokonda ezalaka facile te. Yango nayebisaka bandeko baa na mposa kokonda, bokima mbango epai ya mama Rosette Bikulu na Hollande, bosomba bayogourt ya mama Rosette Bikulu, ekosunga bino mpona bamuscle ya libumu, ekosunga nde oza na problème sexuel. Bapapa boza faible, bamama sucre ezomata, ezokita te, na bapapa, bobenga mama Rosette Bikulu mpona kobongisa santé. Mwa mwasi mere, nakomaki vraiment libumu monene, nakomaki mo fatigué, nakomaki vraiment na bapoids ebele. Mais mingimingi eloko ebebaki nga ezalaki libumu. Libumu mpenza ekweyaki mpo nabotaki mpe deux fois na césarienne. Mama Irani, mobali na nga, papa bana na nga mibale, naboti nde bana, tozalaki na Allemagne. Mama Irani, soki todiscuter moke, akofinga ngai naza lokola ngombe, azobenga nga blot ku. Boyebi ku eza ngombe. Soki moto abino blot ku, eza lokola ngombe ya liboma, ngomba kizengi. Aofinga nga ngomba kizengi na allemand. Mama Irene, nanyokabi na mafinga epai ya papa bana na nga, azobenga nga blot ku, azofinga nga bainjure moko ondima te. Wana soki toswani. Bandeko na nga, naoteki kosala live moko a mikolo eleki, nalobaki likambo ya mibali kofingaka basi, mibali ya bempoli, mwasi bafingaka ye te. Na kala ezalaki mwasi basi baoswana, mwasi akoloba ebele, mobali akobeta mwasi. Sikoyo ekoma au contraire, boswana, mobali otie libaya, mobali atie, ofini. Mibali poto bakoma minoko koleka basi. Nazokosa bino te. Mare nafinganga bongo, afinganga trop badéfauts na ngai. Omoi sofinga, alongwa kuna, nyama, oza lokola ngomba, kizengi. Sikoyo na allemand, eh? Yo mpe mwasi, soki nazocoucher no, faut natombola libumu te. Loko sexe ebombama na sa libumu. Faut naloba vérité, mpo basi mingi baza mpo mabumu bakoma minene, bapapa ofingaka bango te. Botalaka mpe bana babote bina système ya noko jp photocopie. Na botela nde ekomela, ekomisanga boye, nakoma libumu nene ta ebeba mpo na boteli yo. Bamere, nautaka Kinshasa, nakotindelo bafoto, nayaka nzoto mikie, mwindu tai mpenza. Ntango nauta Kongo, nayaki libala, me kobota, nabotika bana mibale, nzoto edekone. Na mama Ire, mobali so azofinganga na mawa. Mama Ire, nakomaki gêné, nakomaki na complexe mpona kolongola bilamba liboso mobali na nga. Maza mobali to bando ovanda ndako, ndobeta siko cousine na nga azala na Belgique, masolo ke makambo ezoleka na ndako, nde mobali afinga nga naza monene, naza lokola ngomba, kizengi. Azobango siko na allemand. Mama Irene, ebandaki kosala cousine na nga mpasi. Cousine na nga akozela nga cope moko, alobi ke eza na sœur mo tozali, nazalaki monene makasi, babendi ye bagraisses, sœur wana basali opération, ndenge akomi on dirait poupée. Nga bi opération abi biso na Allemagne awa esalamaka tabi te, biso na Belgique esalamaka, mais ekosenga faut ozwa mokanda ya mutu. Bandeko, bolanda lisolo très bien, bopartage. Basi minene boya, basi minene boya, tosola. Kozala monene eza maladi te, bolongola complexe. Ezosala kitoko te mobali ofingaka mwasi te kuna libumu monene. Mpo ani kozala impoli makasi bongo na mwasi abotela yo bana? Bapapa, na remarquer bokomi très impoli, eh? Yango ekomi nyango mibali minoko bona mpo to kofingafinga basi. Bamama bo baza minene, boya, bolongola complexe. Monene eza maladi te, boya tosolola. Mama nakomaki gêné mpo na libumu na ye. Ntango mobali azofinga, azoka soni mpo na kolongola bilamba. Mobali akomofinga, etala ye kuna, azanga luketu, nsima na luketu esangana, moto mayebanaka te wapi luketu, wapi esika nsima ebandi. Mobali oyo abotisi yo bana, olongola bilamba ntina niveau wana, ça fait mal. Mama eka, nakomaki na soni, nakomaki na complexe. Cousine nanga, ntango lobi nanga bongo, eleki mikolo, yabi nanga eza na sœur moko azawa, soki opesi ye 2000 $, océder mokanda na ye, basala oyo boopération, olongoli bagraisses, okóma mpena bien. Mama Irene, na bandaki kobanga, mais tellement mafinga elekaki na ndako, nasinyaki. Nalukaki ane moko na juillet, bana bazwi congé ya 4 semaines, nazwi bana na nga mibale, moko azalaki na 12 ans, moko azalaki na 14 ans, azokende 15 ans. Nake na bango Belgique. Tokomi na Belgique, nafutaki mbongo nyonso bien, pakolo mokanda, tosalaki makambo, nabimi lokola ye, nake basala nga baopération. Tala barisques nazwi mpo mafinga eleki. Mama Irene, opération elekaki bien. Baye kodécouvrir, ntango basala opération, faut basangela omosu na estomac mpo esalanga mwa bien. Babelge so bazosoigner bato, bazwaka pena temps, babaki bazwelanga temps. Esalaki classe ya bana ezongaki, nazalaki obligé ya kozongisa bana na Allemagne epai ya papa na bango, mpo mobali ayebaki na yebisinga, ah, nake komeka no, babendanga bagraisses na libumu, abinanga etali yo wana. Wana réponse ya mobali. Mais na ntango nakomi, basalinga opération, bana ezwi temps avant na bana bazonga. Ntango basalinga opération, na bande kolamuka nanu te, basalinga pene opération. Copine na cousine na nga abengi mobali na nga, biki, ah, opération eleki bien, mais ti sikoyo noka alamuki te, naza awa nazozela alamuka. Mobali na nga alobi ke naa na mosala, na obenga bino soki na sisi. Mama ya nti lelo, mobali wana tikala kobenga lisu te po atuna santé ya mwasi te. Mama bana ne alamuki to alamuki te, asala yango te. Bolanda lisolo très bien. Nabundai na mpasi na ngai, esali ke classe ya bana ezongi. Cousine na ngai ekozongisa bana na Allemagne epai ya papa na bango, bacontinue classe. Natikali na Belgique, mare, nabetaki 3 mois, navanda pa cousine na nga, naza na hôpital. Mare, baninga babendaka bagraisses yango esi, mare, nge compliqué nga mwa moke. Nabeti 3 mois na Belgique, balandela nga so na mokanda ya bato. Mama Irene, mais quand même na réussi. Mama Irene, libumu elongwa, babendanga bagraisses ntina mipende, mare, nakoma très bien. So nayebi soki foto na ngai yango ntango nayaka na uta Congo, foto na ngai yango ntango naboti pembele, na ntango nakomi siko, mare, naza deux, donc trois personnes, disons. Mama Irene, nakomaki bien. Ntango nakomi bien na boperso, basali ngai lokola nazalaki moto atolo. Mama Irene, basoignaki nga, libumu ekitaki, tolo na ngai etikali minene. Nasalaki mpe mwa bapropriété ya kibomwasi, mwa mafuta kitoko na Belgique. To nazalaki kuna, naya kobanda, nakomi kobenga mbata na bihôpital, mais solela mobali, on dirait alingi nga, on dirait alingi nga te. Cousine nanga alobi, e, mobali na makambo makasi ye. Nabengaki kutu ntango ozoi putain, bozolamuka te. Ti lelo barapela nga te. Nayebisi ye azalaka ne bongo. Mama Irene, bana bakenda classe, nasolaka na bana na ngai. Nasalaki 3 mois na Belgique, nabi fo nazonga mpo naza na mokanda ya Allemagne. Mama Irene, ntango nazongi, nakomi na ndako na nga na bana bayambanga, bana esala bango émotion. Mama Irene, eza na moninga moko tovandaka nde na Allemagne, namonanga, alobi: "E yaya, mpo nyonyokoli nzoto we ka mpo mobali afingaka yo." Mpo nabetelaki masolo, nabi te kaka mpe mpo na nga mona. Mama Irene, nakomaki vraiment bien, nakomi na te ya kitoko. Mobali auta mosala, talanga: "Opération nge réussir, eh? Esali yo bien." Aloba na nga bongo na ndenge ya gentil. Nayebisi ye mpe merci, mama Irene. Me nazalaki na makambo na motema. Mobali afinganga mingi. Ntango mbala yebi soki oza lokola ngombe ya kizengi, azofinganga blot cour. Na allemand balobaka bongo, ngombe ya kizengi, donc ngombe ya zobazoba. Nga na lokola ngombe abi mpo bakushoni ekóma difficile, fo natombolaka su na libumu. Mama Irene, mobali azoyebisanga bongo, papa bana na nga, me nayaka bongo te. Mibali ya minoko bazer, afingi eloko moko na vie, atiki yo na défaut. Bazali ozomituna eza bongo to eza bongo te. Afingi yo pene, otikali na défaut ya vie. Mama Irene, atikaki na défaut na nyonso baopération. Ntango nazongi, apesi nga bafélicitation ke esimbi. Mama Irene, avandaki kimia, nabika merci. Me nazali makambo na nga, nasoyi na cousine na nga depuis Belgique, ke loni naye kosala na Allemagne, nayaki mpo na makambo ya bana na nga. Mama Irene, mobali ntango tovandi, premier jour, deuxième jour, alinga coucher na nga. Mama Irene, autaki kosokola, nazalaki na liputa na nga na tolo. Ntango nakoti, esali yo kitoko, e longwa na bilamba. Nalongwe bilamba bi wow, o esali yo bi ozoyoka mpasi te, ota bitelo te, okosanga bi te, nakosala nga nyonso. Mama Irene, mobali abanda kocaresser nga. Bandeko, bolimbisa nga, nakomisi ye mpe na esika nde mibali balinga. Me ata yakoma na action, nayebisi ye: "Désolé, osala yango te. Nga naza ngombe ya kizengi." Tala, basi baza déterminé na vie. Bamama bolingaka te, basakanelaka bino. Abi nga naza ngombe ya kizengi, ofingi nga mingi. Soki na otozo barisque oyo eza mpona bainjure oyo ofingi nga elekaki mingi, okomaki kotraumatiser ngai. Omoni ndenge omoni nzoto oyo eza mbala suka osala nge eloo te, mpo telefone ya so omeki na obengela mbila ngai na oto asunga mwasi na mobali te. Loo nayeli awa, naye kozwa bana na ngai nake Belgique. Mokanda nini okefa na Belgique? Abi oui. Omoni kaka nzoto ozali kofinga wana ngomba kizengi, eza na mutu moko abande kolinga ngo ata eza lokola ngomba kizengi bongo. Na préféré napesa ye yango ntango ekomi bien ke navaa na mobali impoli. Mere nalobaki katika nazali nanga mpe na mutu te, ezanga koloba mpona osalaka bagrimace. Mama Irene, nayebisi ye bo mobali asalanga problème nga osala eloo te, mpo azalaki na posa na nga. Mama Irene, naboya, ecréer guerre na ndako, polémique ebanda. Tosala 2 semaines ya rando, nabima na ndako, nakenda na bafemme bati na bana na nga. Libala ekufi. Nga momu naboma libala. Mama Irene, ntango nabomi libala, nabandi kovanda. Mama Irene, ezali so bana bazwi congé, nafréquentaka mingi Belgique epai ya cousine na ngai, esika nasalaki opération. Mais nde nakendaka Belgique, nazonga na bana, naye koapprendre ke mobali na nga azwi mwasi na Congo Kinshasa. Mama Irene, natiki na nga nakosala rando te, parce que ngai nabomaki libala mpo mafinga elekaki mingi. Mama Irene, Nzambe aye kosala nga ngolu lokola nde kofréquenter Belgique mingi. Bandeko, bolanda lisolo. Ngai mpe nazwi mutu kaka na Belgique, moto nakoma koya Allemagne. Nga mpe nasalaka misala na ngai, nasala effort, nakembisi mokanda ya ngai na bana. Tozalaki na indéterminé, naye kosenga na ngai nationalité. Nazwaki temps na kati ya Allemagne, mobali mpe azwi temps, azosala vie na ye na mwasi na ye Kinshasa. Ntango mikanda na biso ebimi, nazwi bana na nga, toya na biso Belgique. Awa esika nazali, mobali nakutama naza na bana na ye 4, adivorsa. Ngai naza na bana na nga mibale, kobota nga bosana na bota asu te. Tozobokola bana na biso. Mama Irene, tovanda très bien na Belgique. Papa na ngai na Belgique asomba ndako na ye, mobali na nga tovivre bien. Bambula déjà eleki ebele. Mobali mpe esika akendaki na Kinshasa, azwa mwasi. Mama Irene, abotisa na mwasi na Congo, libala esimba te. Azwi likango mosusu na France, libala esimba te. Alingi susu na Congo Kinshasa, libala esimba te. Me mwa mobali wana kosala AVC na Allemagne. Bachoc ya basi na zwizwizwi na Kinshasa, mpo moko bakomi kosala ne baaffaire, basalaka bacontainer. Mama Irene, mobali aye kosala AVC, basemeki balamukelinga, nabelisi grand frère na bango AVC mpo na kima ye na libala. Mama Irene, ntango bazofinga nga lokola naza lokola ngwamba kizengi, bango basemeki bayebaki makambo wana. Combien de fois nga nabenga basemeki na lela ke naza maltraité epai ya mobali oyo abengisa nga na Poto? Basemeki bazopesa nga conseil, navanda, navandaki. Ntango azwaki mwasi wana Kinshasa, se bakomaki fa na mwasi wana Kinshasa. Mama Irene wana, nga mpe nazosala vie na nga déjà. Mais ntango yana bango ekozwa AVC, balobi ngamu nabelisi AVC mpo nga nakima libala, natika biloko nyonso na ndako. Mais bolanda lisolo très bien. Tozala bato. Mwasi aza mowumbu te. Mwasi oyo aboteli yo bana, mwasi oyo alambelaka, oyebi, mwasi oyo azolambela yo, faut pesa ye confiance. Yango nalobaka, soki oza na boyi na ndako alambaka, keba komaltraiter aboyi wana te, po ye moto asimbi vie na bino na kati ya ndako. Mere nga na olambela mobali, naboteli ye bana, azofinga ngai ngomba kizengi, libumu ekweya ebomba sexe, benjour ekoki kotoucher nga mwasi na sini, akende osala opération. Soki nakufaki, mbele ngai natika bana na nga. Mama Irene, mafinga elekaki. Nake kosala opération, namoni niveau sabotage. Ntango nazali na hôpital, yabi te, mo mobali oyo alingi nga te. Ekomi likambo mosusu. Mama Irene, basakanaka na mwasi te. Soki mwasi azolambela yo biloko ya kolia, papa azobawa lelo fumbwa, pondu, madesu, bwangila, azokalinga thomson, makayabu, ngombe, me misu na ye etangi mpo akanisi mabosala ye. Loba ye mpe asala mabe na vie. Bapapa, bokeba. Soki aza innocente na vie, omaltraitaka ye, osalaka bekobo na yo, oza mobala mobulu, bakankola bamessage ya basi, mwasi akoma koyoka soni mpo na koboma libala mpo mokili ekoloba. Me ntango azolamba, azolela, ndeko na nga mobali, kolia biloko wana te, kome kolia te. Mibali mingi bakoma batapale na Poto, eza cause ya mabe basala bana bato ya basi. Botala bavie na bino. Mibali mingi baza stable te na Poto, bakoma batapale mpo na mabe basala na source. Babima-bima na banièces na bango, babima na bana ya bandeko na bango, batambola mabe, balelisa basi, bakanga bato bafiancé, bayokisa basi mingi mpasi. Bozofuta lelo. Mama Irene, pesa conseil na basemeki, surtout bino banzela nini oyo bosilaka solo te. Basemeki, boza bato ya loyenge, boza moko bokreya baproblème na bacouple ya bagrand frère na bino. Bino basemeki yango, baya na bino mibali, vie na bango ezokomarcher te mpo bino bozosunga bango na baconseil te. Mama Irene, basemeki basimbanga kofinga ke ngam nabelisi ya na bango AVC. Mama Irene, to nazali kofingama, navandisa famille ya mobali, nalele epai ya basemeki, nasupporte kaka, nakanga kaka motema. Soki fongola motema ebungi, seke motema na ngai etikali ya kokangama. Yo moto okangaka motema na libala, kangaka motema. Mokolo fongola no ekobunga, ndeko na nga, motema ekotikala oyo ya kokangama. Naopesa conseil ya bien, mabe te. Bamesanaka na mabe te. Soki mobali azomema na mabe, vandisa, ebobongisa. Oui, AVC ezali, tension ezali, mokili eza na baréalité. Tozomona mingi, omona mwa mwasi na nzela, loboko esala boye. Ndeko nanga, koseka te. AVC, faut tuna eyaki ndenge nini mpo azwa yango kobomba. Omoni mutu na chaise roulante na nzela, ndeko nanga, koseka te. Libanga livi tchaku mingi babotami makolo mibale, lelo bakoma kotambola na bachaise roulante, lelo bakoma na babiloko bakoko batambolaka nango. Mpo na nini? Baréalité ya vie, tokeba. Mama Irene, basemeki basimba kofinga ngai: yaya asali AVC mpo na yo, yaya obima na ndako, okima yaya, okende ovanda femme bati nzoko, okende kosaki ndumba yo na Belgique, mobali no na Belgique moto asalisako. Babosani ke na eta nazalaki na libumu wana, mpo mobali alinganga ezalaki mpasi. Selo yaya na bango, nakomaki ngomba liboma. Me bandi kende ozwaka mobali na Belgique, ye moto asalisi opération, bacréelanga bahistoire. Mama Irene, me ntango ya na bango azwi kaka mwasi moko na Congo, bamemami lokola bambinzo prr, bango nyonso bafani ya semeki na bango. Bango so ya na bango azwi mwasi, bakendaka baa na ntango kopesa yaya na bango conseil te ke yaya ye mwasi ozwi, avenir eza te. Bamona yango te. Baza bata loyenge, baza na conseil te na libota na bango. Mama Irani, ngai moko naza victime ya famille wana. Nalelaka ke mobali azofinga ngai naza ngomba liboma, azofinga ngai libumu ekweya, aza papa bana na ngai, avasala na ngai sept fois, tombola libumu, nayaka boye te. Basemeki kanga kaka motema, ye azalaka nde kaka bongo, ya makambo makasi, yaya kaka bazokumisa makambo makasi ya na bango, oleke bapesa conseil ya change. Bavandaka na mwasi boye te. Ntango nga toboya na ye na bango, bakepa semeki na Kinshasa prr, balingi semeki, aboteli bango mwana. Ntango. Bakabwani, bafinga mpe suka mwa mwasi wana Kinshasa. Yaya na bango azwi mwasi mosusu, bake susu kote kuna. Asesu yaya na bango mbala suka, yaya na bango aye kozwa choc, asalaki AVC. Baye kozongela nga mwasi, nakimaki liboso, nga napesi ya AVC. Ma Irene asambwisaki nga, nakangaki motema. Sikoyo mwana mobali wana akufi na Allemagne. AVC wana bande ebeta, asali nango 9 mois, awuti kozongisa molimo epai ya Kolo, apema na kimia. Aza papa bana na nga, me bapota nga buzoba na balife bazosala te, batanga nkombo na nga ke nga mutu nabomi mobali. Mama Ira, nabomi ye na mbeli, na munduki. Namemaki nini mpo naboma ye? Napalolelaki ye machette. Nga kuluna, bakende koporter nga plainte ke nabomi mobali. Na nsima na ngai basi mibale. Mama Irene, na basi wana navandi mpe na mutu te, me ngai kaka na monene na ngai nde na misese opération. Nazwa mutu na ngai na Belgique, bambula boni tozovanda. Tala, mokili eza na baréalité. Mera nipesa basemeki conseil, bozalaka na vérité. Moto abomi yaya na bino eza mwasi oyo asuku. Ya na bino atindelaki biloko, amela biloko. Boyebi bien pourquoi bokopakola nga, mpoka nga naza mwasi ya Poto. Ntango bazali kofinga nga na kombo ya Nzambe, bino basemeki bokoza ata témoin te ke mwa mwasi oyo azalaki maltraité na ndaka frère na biso. Bande kobeta tolo ke ye mosu aza makambo makasi, azalaka abongo. Me basi nyonso azwi na nsima, mwasi amérite ya na bino aza te, eh? Bezalaki ka baproblème. Kutu nga, kutu ngomba liboma, nazali kosupporter quand même. Navandaki nde bambula, napesi ye bana mibale, 14 ans na 12 ans. C'est que tovandaki plus de 14 ans banda nayaki. Mais oyo avandi ba 2 ans, 3 ans, atiki mwana Kinshasa te. Bozoba, ngai na bomi, atiki mwana soki na 7 ans na Kinshasa. Boza na mwana ya moke 7 bien 8 ans na Kinshasa. Fo bokanisa tokabwanaki na mbula nini. Mwana liboso abimaki na ndako azalaki na 15 ans, azo 14 ans ke 15 ans. Lelo mwana liboso aza na age nini? Bambula si eleki, na mbula nyonso eleki na kati, nabomaki ye te. Ntango asali AVC, nakufi, ekomi ngam nabomi ye. Botika kopota nkombo na ngai na buzoba. De toutes les façons, nakoya Allemagne, nazoya koporter plainte. Lokola bobi natia makolo na Allemagne te, ngai nakoya, bana na ngai bakokunda tata na bango wana. Boluki guerre live fo bosali na baFacebook, eza mokie. Bokota siko mpo baconcert na ngai ya réseaux sociaux mpo bandima bino, mpo mwa mwasi biso eboye ye mpa oya. Botalaka mpe masolo ya kobeta. Nabomaki libala na mbula nini? Na nsima na nga mwana botama soki na 7 ans, soki 8 ans, seke naboma libala kala. Soki na Belgique apamba naosala 5 ans, seke na Allemagne nazwaki mpe temps ya kovanda na Allemagne. Ntango naboma ya libala, seke bambula ekomi ebele. Bopotanga buzoba te. Mama Irene, pesa bapapa conseil. Oui, bandeko na mikono osepe oyo banzembo mingi ya Bina File, tonton Bina File, ya tonton Bina File azwi banzembo moko boye, bakunda na bolingo te. Peut-être ntango mosusu aosekwa. Oui, baréanimer nanu bolingo. Ndeko na nga, kozalaka pressé te na vie. Ntango oyebi kosalima, bozofinga mwasi ngombe ya liboma likolo nango, ngombe kaka te, ya liboma lisusu na allemand. Yoka nde esone blote ku ngombe ya liboma. Ntango ozofinga mutu bongo, mutu abomi libala. Mibala batamangala bayebi kobondela basi te, défaut grave. Bango bazalaka attendre soki aza likolo, tendance yango mpe ekuba. Nde batata na biso bazala mpena yo. Nga na kamwa eloko naye te, bazali kokosa ngai to ezalaka mpena bongo na ntango ya kala. Bamama oyo baza na ba 60 ans, ba 70 na Poto, bobeya nga na boexpliquer nga. Nga ntango nazala kokola, ntango nazala mwa mokie, nazoyoka mama ya biso bande koloba ke soki olingi osenga mobali eloko, osenga yango kaka na mbetu na butu. Yo oza mwasi te, oyebi ndenge nini okozwela eloko wana epai ya papa. Mwasi ayebaka ndenge na kozwa eloko na maboko ya mobali. Bandeko mibali ya Poto bazwaka bango eloko te. Mama na ngai ye oyo bazwaka mobali na mbetu, mibali ya Poto bachangea. Na mbeto okezwa mobali, osala neti nini mpo amilembisa peso? Nayebi te. Basi oyo bozwaka mibali na pete na mbetu, eske mibali yango bazalaka kote nini? Mibali bakoma teti ofosolaka na papa na mbetu. Oyo oza mwasi, toyebi ndenge okozwa mpo obimisa eloko wana. Ndeko na nga, omata na mobali na mbeto, osala baphysique nyonso, okokata, okobeta na bakiai, oloba monoko nyonso na latin oyo oyekola na classe to obimisa ngo na mbeto, apia o te. Mibala lelo maboko basimba flambeau, bakaba na pasi. Okondimise likambo na mbetu te, bakóma teti. Nayebaka te nde bamaza oyo bakoswa na papa na mbetu. Yo oza mwasi. Zela kaka butu, mwasi nde nabimisaka mobali maloba na mbetu, mwasi nde nabimisaka mobali mbongo na mbetu. Lelo nayebi te mibali yango babimisaka biso bazalaka kaka. Makambo yango echange se bamama aza kokosa na bango biso ke papa na bino na kozwa ye kaka na butu. Nga mo nayebi osengi mama eloko abi pomi te na osengi papa. Nga mo nayebi nde na kozwa yango na butu, nayebi nde na kosala mpo nazwa yango. Mama, biso na génération biso toyeba ndenge kosala te, osala nyonso mesimbaka te. Nayebi te mibali so bachangea, mibali bakóma baimpoli. Mobali azoswana na mwasi, azolekela mwasi na maloba. Mobali azofinga yo, nzi ozoswana mobali, moomela mpe maloko oswana mbanda. Mobali afinga, akomaka mosu mitali na vie, olobi e oyo mpenza nga. Bandeko na nga basi bakenda na miroir, amitali liboso, amitali nsima, alobi oyo nga to nga te, oyo bazofinga pene eza nga wana. Okanisi tonton Ferre chair de poule, obi na mitali na miyokeli mawa kitoko batia na nzo bakakoli yo neti na film. Ondima te yo mba okakola bongo. Mais yo, histoire vraie, comment mboloka efinga mama bana na yo ngomba liboma? Moto ake kosesa opération, aya mimoni siko te nakomi bien. Cette fois-ci nasala mpe mwana olendo aki bomwasi. Basi bakoma bacomplexe mpona mibali na bango. Po tuna ta chérie non junior atisai nga bien, okoka te poso nde ekati na libuma nde esali yo nde ngomba lizengi. Yo moko otuna te, mais ozwaki nga boye te quand même. Noko JP e kanisa photocopie na botela ekomisanga boye. Bana na botela baphotocopie balanda mingi dikoshi na yo, bango bakomisinga boye. Ozotala ata te mwasi olalaka nde na mbetu, oke kofinga ye ngombe likolo nango ngomba kizengi. Ata yo moko, bandeko na nga, ezali mpasi. Mama José aza na Belgique. Mama Irani, yebisa babelle famille na nga baza na Allemagne, na mboka nga nazalaka. Ma José abi soki abomi ya na bino, azoya Allemagne, boke koporter plainte, l'État akanga ye parce que abomi mutu, il faut bakanga ye, eza logique. Boya mitema mabe yango. Ma José abi yango bozangi kimia na mabala na bino. Bino basemeki, mabala na bino toujours na bambilinga mbilinga. Yango bambilinga ya mabala na bino, bachocs nango baosisa mpo babelle sœur na bino. Bandeko ya basi oyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali. Tolingani ya na bino koma mari de nuit na yo, okangama mwasi ya na yo lokola eloko mosusu na ide nini. Atikela yo mbeto ya kasi ya komata, bosala so bobota bizengi te, eza kitoko te. Match eza babi abomi mutu te. Babelle famille, botika ye, bokangama ye na nzoto makasi boye mpo nani? Asala bino nini? Soki abandeki koloba te, Nzambe aomona combien de fois bino boya na ndako na ye, ye na mpasi azolela, bazofinge ngombe, mobali azofinga ye, libumu ekweya, ebimisa bambuma ya se. Mama ina to ekomi ya monene, molunge esenga lokola babuyibuyi, mbala finga bamakwanza na sa libumu na misu na yo. Semeki nango ozalaka na Allemagne, oza mwasi lokola nga. Soki ovanda oraisonner, oyebi yango to oyebi yango te. Mpo lelo ke kopanzanga sango ke nga na bomi yaya na yo, yaya akufi mpo na mama bana na ye, moto aluki liwa ya ye eza ya José. Ma José osali yaya mabe, abi kolelaka na nkombo na ye te. Oui, lelaka na nkombo mwasi oyo ameli yaya na bino mbongo na suka, mpo boyebi yango bien. Mais boza biteya mabe lokola ye eza mwasi Afrique, bozobomba ye, bozobimisanga mpona poto. Boyo bake basi ya poto babomaka mibali, wana eza kobebisa réputation ya baninga. Pourquoi kosakana na basi ya poto boye? Basi ya poto bempoli, baya babomaka mibali, basi ya poto miyibi, nyonso bopakola yango basi ya poto. Na poto nyonso mwasi azomériter libala malonga aza te na poto oyo. Poto eza salade. Poto bomona, poto emema bana bonne vie, emema baillettré, emema baintellectuel. Poto esangisa biso. Poto ozomona poto siko bato bazalaka ya na mwa genre akoma poto, akoma neti akoma olekela baninga. Mutu momona genre ndeti ka ye poto, azwi mokanda, azoleki illettré moko boye, imbécile moko. Bakoma kombo nde kutu na lingala, kombo nde moko bapesa ye na famille, akoma yango na lingala, ayebi te ke kombo nde faut eza lettre boye na suka. Siko mutu moko atanga bien, akola bien, ye poto, manque akozanga mokanda. Yo imbécile, idiot, illettré moko, ye poto, faute ya mundele apesi yo séjour, ozwi mwa mosala, oswe mwa car, okoma ofinga moto atanga koleka. Oye nde zoba zoba zoba, banda ya poto asalaka nini? Faute ya mundele, mokanda etalaka to atango atanga te. Tokende nango bongo. Semaine na bino wana kanda kosona ma Jose oyo amwanaka ya mbamba. Ma Jose mpe kotale boye angolaise, oui, aza mbamba. Ha! Aza mwasi ya maseki te. Abe akoya Allemagne, abandi kosele balef merani. Betelanga lisolo rapide, bayoka bino basemeki Allemagne. Je crois bien ke boyoki. Ma Jose alobi soki abomi grand frère na bino, problème te, bokende koporter plainte. Mpasi nyonso ya mwana ndaka libala ya na bino, bino boza basi lokola ye, bokata Nzambe soki boyaka te na ndako wana. Se yo moto ozolela makasi kenga na yo moto bandeki koyebisa ngai yaya mpena kochanger te. Ma Jose ekangaka ya motema, nakangaki motema makasi. Ebongo soki nabungisa efongola mbetilo, motema yango etikala ya kokangama. Yo moto okangaka motema, ndeko nanga, bomba fongola makasi. E mama Irani, kanga motema. Ma Jose, kanga motema. Mabeya, kanga motema. Beti la patronne, kanga. Ma Beti, kanga motema, kanga motema. Mama, ata bazofingo ya Beya, kanga motema. Mabeti, ata batongi yo, kanga motema. Irani, kanga motema. Nakangi motema. Ebongo soki fongola motema ebongi, kasi nga motema etikali ya kokangama, seke nakufi. Eza na bamosusu bakangela yango motema te, bafongolaka motema. Majo eza lobi ye afongoli motema mpo akanga yango mingi na vie, anyokwami na libala. Bandeko, babelle famille, conseil gratuit. Biso toza na babelle famille. Yo mpe semeki na nga, oza mpe na babelle famille oyo ya yo. Vie etambola ya bongo, oui, mpo ngai mpe naza mpe na basemeki na ngai, basi ya bagrand frère na nga. Ngai aza semeki na nga moko nalobaka nalingaki makasi, Marie Diakiese na Canada, motema Simon Ndongala Masia Ndoki. Semeki na nga Marie Dakiesi wana azali mwasi oyo batikela biso na maboko. Soki basemeki bazala na mokili, totikala soki kozwa semeki ya motema malamu lokola Marie Diakiesi te. Mama Joseline, nabetela mwa mwasi wana tolo. Marie Diakiesi wana atika lokola mama na biso. Wumela Marie Diakesi, vanda na ngwende na onguli banda leo ti Yesu Masiya kozonga na sa mabele. Nsima Masiandoki azalaka ya yo. Eh! Wana semeki na nga, nabetelaki etolo, oui. Na basi ya baya nango na respectaka kotel. Ah, biva oh mwasi no, ah, noka bana tokos. Ah, ale ça va, aza mama bana na biso, tosepelaka na ye, oui. Basemeki na nga, basi ya bagrand frère na nga, nga azala mote ya mabe na bango te, bango nyonso sofi mutu te, surtout kutu Belinda. Eh, mwasi ya befe Masiandoki wana kutu lipasa, mwasi aleki na nga, tokokana. Belinda akokana na nga, on dirait leki na nga, mais semeki na nga. Siko tobetana ye mama Irani, ngai lambo tolatanaka na belle sœur na nga, mwasi ya petit frère na nga oyo natikela libele. So otali Belinda, oh, mwasi ya bien fait Masiandoki, oh, tokokana. Siko nga naza na basemeki na ngai, nazalaka na bango bien. Yo mpe semeki belle famille, oza mpe na baoyo ya yo bazalaka no mpe bien. Mais pourquoi kozala mote ya mbe na mwasi ya grand frère na yo? Mais nyonso tosalaka efutama awa na se. Soki ozwi ngolu, bazolingo bie bongo, bana no baolinga bango mpe sika bakokende na libala. Tala basemeki, bokotaka makambo na loyenge te. Ya na bino akufi, asali AVC, moto abomisi ye eza mwasi oyo azwi ya suka. Mpo na nini? Selon mama José, bozangaki conseil ya kopesa ya na bino. Eza na bafamille, eh? Bafamille ezali ke ya na bango mpena aza marié, aza na mwasi na ndako, mais ya na bango azwi likambo quelque part, baosoutenir ya na bango. Bafamille bongo eza Nzambe na okosa bino te. Basi mi baolandanga bakutama nango. Oza pena mwasi na kati ya ndako, mobali nazwi likango, basemeli bakomoka elia na ndako ya likango wana. Ata kutu boza lokoso yango ntina niveau wana, bolia nini? Biloko ya sika eza madesu, fumbwa, salade, pondu, soso. Biloko ya sika ya te, mikila to mipanzi nyonso toliaka na biso. Bafamille ya bongo, peut-être oyo mpo ozolandanga mwasi, si ekomela yo, bwaka ata commentaire na se, ata okoma kombo te. Oui, koza na mobali na ndako azwi likango moto aso na Congo, basemeki na yo bazosoutenir ya na bango na libala ke okota sika, mais yo oza mwasi na kati ya ndako, ça fait mal. Yo mwasi osalaka bongo, yebaka mpe yo mpoza na libala na okoso te. Eloko olingi basala yo te, kosala mpe moninga te. Mokili ya Nzambe eza moke, totournaka na biso kaka boye. Jésus Christ revient bientôt. Lokwa Yesu Masiya nano azongi te, toza kaka boye. Ndeko na nga, tout se paye ici-bas. Toke bongo. Nzambe apambola bino mpona patience na fidélité na confiance. Ça fait mal. Mama José akoya kolela mobali na ebembe wana eza na Allemagne. Selon lisolo na bakundi yango te, soki na cité mpe ville na otanga ville, bayebisinga mpe ville, mais na mwa balimite topesa ta na ta. Mama José akoya Allemagne, abi bokosalela o te, so akoya kotika bana ne fo balela tata na bango. Soki ye moto abomi mobali, lokola mondeko na bino aza na ndako ya malili, ole bolelaka nanu ndeko na bino, bozwa ta ya kosalaka balive, seke boya na susi ya ndeko na bino te. Ngai akamwake, moto akufeli mama, akufeli papa, ye wana osala live, azolela na live. Ndeko na nga, so okufeli mama to papa, conseil na opeso, lelaka bafilme oyo batiela yo nde image. So yo moko osimbi telefone, ozosnape, ozolela, ozoloba José yaya, mawa ezala bo te, mawa echangea. Yo fo olelaka nde motu mosusu azwa kamera, filmaka yo. Donc yo moko ozwi kamera, omitie José, makambo osali ya ye, ozwi kitambala, okwetikisi na motu makasi mpo ebembi elongi. Ndeko na nga, mawa echangea. Na kala ezali moto akufeli yaya, akufeli mama, akufeli mwana, e par terre liputa bando bambango ya kobamba. Lelo echangea. Nakufi mobali, na betelango kola noir, basket na makolo, t-shirt ya noir, mwa manete na ye, kovanda nguli bwando opiamba bonjour, abwando ya bonjour. So mpe teme na tie bino kitambala muda motu na système ya baarabe, boya nguli, nakufeli mobali, boya bonjour madame, bonjour madame, charisme na manete ya monene ya Gucci. Ekoma bongo, mawa echangea. Na kala mama ya biso akufeli mobali, alata Gucci e na mabele avaki esuba. Mama akufeli mobali fo asimbaki ekosubisa ye, ekomaki bongo. Mais lelo na kilelo makambo echangea. Nguli avandaka na kiti, t-shirt ya kitoko, blouse ya noir ya nguya, lipapa kano, kola noir, manete ya monene na longi. Bino siko fo ya opesanga mbote, nga nde siko nguli na minute wana siko bamakango siko dalaba koma bongo. Mais na kala papa ata na basi 4, ntango akufi batanda bango nyonso na etoko. Troisième bureau nke esu bafu batelemisa premier bureau, bosali molobaki tiko na wese na mama moko akufela mobali kala, moto azoguide bino. Lelo makambo echangea mpona wasolaki mawa esila. Jésus Christ revient bientôt. Mokili echangea. Kilelo oyo eza malamu, mais kilelo oyo mpe ebomisa biso. Mama José apesi conseil na babelle famille, botika kombo na ye. Banzela nini oyo bino bosilaka so te? Mbala boni bakobenga bino basemeki, bamarataki ya bamayamba? Soki ye azwi mwasi mosusu, soki mwasi atekaka fumbwa yango, bomemaka fumbwa, fumbwa, fumbwa na ndako, fumbwa o mwasi aka atekaka ngonaka Thomson na Thomson, mpo semeki atekaka Thomson, azoya nango. Donc soutenir ekobo ya grand frère na yo, olie kopesa conseil ke yaya oza mwasi na ndako, ekobo ozosala ezaka mpasi mpona seme na biso te, ekobo emema malédiction, ma maladie, okozwa mpe bana na biso. Yaya, sala choix ko, soit ivanda na semeki na ndako, soit boya semeki, kende kobala mwa mwasi ozwi libanda mpo sala vie na yo calmement. Olosala opesi ya na yo conseil, ya na yo mpe azongi. Mais lelo te, basemeki baobeti, baya na bango na baerreur. Ntango basala ba AVC, bamoni mwasi ya liboso bo asime bongo. Ata so emajo moto asesi AVC, aolamuka mpe te, nsi akufi te. Ah, yambo Nzambe ayamba molimo na pema na kimia, c'est tout, eh? Mama José alobi botika nkombo na ye. Lisolo tobeti yango mpona mibali oyo bafingaka basi. Ozofinga mwasi monene, avanda sala no sexe, libumu ekweya, sexe, libumu ebomba sexe. Yo oza mwasi ngomba kizengi, ofinga motu ngomba kizengi. Nga ngomba kizengi nga, est-ce que na sens? Mwasi akesasa baopération, ntango mimoni kakomi bia bino, mwa mobali oyo emilianga trop na enfant anesu te. Lisumu asalaki yango wana. Na nsima maji ozozwi basi mibale po anovai na bango te, bazali mpe na bata ya bien mpenza, okokaki kaka kovaa na bango te. Parce que bozotala kaka ma José, bokotala grand frère na bino te. Balobelaka moto akufi mabe te. Nzambe ayamba ye. Tokomi na biso na suka. Nzambe alola apambola bino mpona patience na fidélité na confiance. C'est mama Irani Masiandoki, identité ya Bundes, nde na bake ebeteli nde ezoboma bango baya bana jiba bebe. Yo moto oza na lisono, kohésite te, ya numéro na biso ya telefone yango. Benga biso, tobeta lisolo. Totangi kombo Mama José parce que mo apeso permission. So bi kotanga te, totangaka te. So bitanga, totanga. Tanga ville, totanga. Tanga mboka, totangaka. Tosalaka mosala ndenge bino bolingi. Numero na ngai yango wana. Oui, olingi osala publicité na, okohésite te, benga biso, osala publicité nyonso. Naokosa bino te. Olingi basouhaiter ba joyeux anniversaire, batia ata photo na yo, yo benga Mama Irene kaka na numero na komi, eza na WhatsApp, tokosola parce que basololaka kaka. Nzambe alola pambola bino.